Zaiko Langalanga, oh, et Balanondeni, je suis à Colomboka. Zaiko est un Mboka. Biso toi va pensionner à Zaiko. Ya je serai à l'Olarané Mouté. On a un Mugila qui a été né. N'a eu aucun choix comme Mugila. Aïe aïe aïe. Pas quand on a confinement, on a distraction et ça t'est. Distraction et ça t'est. Bon, c'est que la Ngazara a beaucoup plus d'indako, bitambola tambolate, bilinga linga mibalite, respect kaka ya kumwasi. Nazaka pour la télé Sabino to ko la bino ko sona masolo o eteli masolo ya mbuka 100% mbuka na 100% masolo mbuka wale za ya katika tala amema YouTube na monde à télé amema télé na monde à YouTube to ya maraba grande lelo na saki descente ya wa ko se prendre moko ya ba icône ngana bien ke icône na ba danseuse na benga ga e mwasi mbunga mwasi maele mwasi makabobele mokile ko loba me ngana ebiki azali mwasi mbunga maman parents responsables encore une fois c'est que papa nga d'accord manga alors ben d'inviter na lelo ngana elongo to kosona makambo nyusu etali parce que na 100% masola mboka to sona ko etali makambo mboka quand tu vas bonjour madame nous avions se présenter la bandeko bazona ba o ba ebi yote parce que ngana moi c'est Nana Mulenga kumbolanga Nana Mulenga c'est à Zaiko surtout pas passionné à Zaiko Langalanga na banda musala depuis 1994 j'avais 14 ans pour ma dilu système pour parcours nanga après ma dilu na yaki na Zaiko mais moi banjonzi mi pe sanga raté ba maman de Yabel banjonzi mi pe na sala moi lelo na yeko yamba Nana Mulenga o bateus bakansaka ke no pour so totali pena na ndé makamo zo kelera ba danseuse ba yoka na rapé surtout ba danseuse ba mona na souté génération ba Nana otala moi si kitoko ti lelo azo zala kaka compte merci Nana na disponibilité na yo c'est que c'est pas facile Nana ko c'est secret ya Nana bon secret la ngezara beaucoup plus ndako bitambola tambolate bilinga linga mibalite respect kaka ya kumwasi na ba danseuse ro ba bilinga linga te bino ko exposer nzoto ko tikala bolumbu voire même kotika ndenge kotika mais lelo tezoka mwana nazo bakeno bilinga linga te dona telemera po mekana ngolo te omoni koloba ke bateni la traso tel pe bakatière na biso ya Congo ba Shakira ya mbala reine Shakira a ndara ala trambora mipuse si otali pe ba katière américaine oya basi ba la trabilamba mipuse bongo yango nda eza ko exposer nzoto te eza musala biso pe to la trabateni on eza na scène a okutinga bomoni ngana na sexy awa na za parent mais si na podium de na za nana so za donc asa double personnalité donc maman Nana Mulenga ya scène Nana na confinement makambo nde tozokende boba bakiseli biso d'esprit mpona oyo esakoli bonga na ezokama vraiment makambo yango ya coronavirus yango mboka oyo kutu bango mo babanda bamakambo yango deya badeconfine bato mais c'est tout à fait normal na bapays wana bato bakufa ebele nga nalandaki moke bato ya Madagascar nalandaki mpe na France 24 nde bazolobaki bazofélicité président tanzanien alobaki na maladi ne mboka ekota maladi ekota te na mboka na ye mpe ekoti te mpe alakisaki kaza président chrétien atambolaki mpe na amati bangomba ti lelo maladi eza te na mboka na ye azwaki bato na ye ministre na ye ya santé ayebisi bango il faut bosala bato test oyo baza na maladi na obobana nano tout autour na nga azwi makila ya bangombe ya bantaba ya bacheval apesi bango président wana alingi kimoyibi te na mboka na ye ntango ministre wana ya santé na docteur wana ya lobi o président bamakila oyo opesaki ebimi positif bato baa na coronavirus asispandaki bango directement bengani bango bwa bamiyibi mpo na mboka nanga maladi ekoti te makila na peki bino eza ya bangulu
vie ya mboka na biso ya lire tozokende nga naza politicien te naza danseuse mais naza congolaise naza l'état comme tout le monde en tout cas aliwa ezokende eza vraiment malamu eza malamu te po toomona bamaladi yango te ngai eloko esala nga ka pasi po président de la république normalement na ndenge toyebeli président oke kotala bamaladi ministre ya santé aza te docteur Muyemba aza te yo moko okei oke kosolola nano na bamaladi epuis maladi atelemi na balcon soyo bato ozolia kaka mbala moko est-ce que coronavirus est-ce que bazoloba eza nanu mpo batraite yango bazokofaire chite se motu na koma nanu il faut ozala na baoxygène na mboka na biso nga nazoyeba te soyo baoluka nini eza kofaire souffrir peuple mpo biso toza bapeuple moko souffrant soki otele na mboka na biso tozalaka nanu malamu te social eza ya malonga te congolais mesana abimi akei akoti bavile wana ateki mwa bamapapa na ye bilamba na ye bana na ye balie neti babiso tona babare na biso babwati tomesana na teki mwa moke mwa eloko ya kolia ofuta ndako ofuta bar président fala telela biso na ba makambo wana epuis fo kolandela na bamuyembe wana kango ya maladi yango tolandaki bachinois bayaki ablobi ke kongo mobimba batali soki mpe 17 cas mais tozomona na biso moko atokomi na ba 4000 et quelque jour oyo Gentini Ngobila akonfinaki Kinshasa modele oyo bato batutanaki modele oyo bato bakendaki kosomba babiloko na bagambela nde ero toyeba nde kongo mombe ekufi po soki totala ebela bafulu oyo ezali ndinga tozovivre na fulu congolais voira pembeni na poubele epuis nga bakorona na nayebi te nga na ondima na nga moto tuka balimbisanga mpo na nanga docteur te na ondima ngo te mpo nazomona mpenza eza te po eza baangine na biso tobelaka kaka bagripe na biso tobelaka bamalaria na biso na batifoïde yango nde tokoki kosembisa yango bango ebeti bango grave mpo babelaka bagripe te bayebi tifoïde te bayebi malaria te mais biso awa ezalaka déjà neti na Madagascar ekamusi bango balobi nini balobi koma docteur oyo abimisi kisi ya maladi na mboka na biso bato babiki todekonfine mboka mais a epa na bango moko baka ezomata kaka okoka te epuis ebele ya banzete oyo eza na mboka na biso bango moko mindele balobaki ke babi o na Congo coronavirus ekoki kokota te mpo baliaka bamakasu na bango baliaka bamogomboko na bango baliaka biloko makasi epuis towana banzete moko oyo tokoki koloba ke Congo eza lokwa jardin de den ya monde donc maladi oyo tokoki kopesa yango pouvoir mo boye te même sur plan spirituel fale nanu koboya yango bino mo boboya yango mais lokwa balingi kaka baconfinaka biso baconfine biso kaka kote baomema biso mpe tokolanda bango kaka mais ntango tokolemba nde bango baoyeba kote coronavirus yango ekokangela bato nana lobi bango baoyeba kote coronavirus ekokangela bato nana yo koza moko ya mama mosali femme oyo aza tia na monde ya business décision bazoyoba bikino babare ekofungama nango mais baeglise te tanke yo nazoyoka kati na yo nanozoyoboza chrétien mama mosali mama moto oyo ayebi nzambe ntango balobi kebino bofungola babar bofungola baekole mais église nano balobi mpona yango te mpona olobi bon nga mpena mpona église naza kosinteresse beaucoup plus na église te mpo moni na ndenge toya lelo oyo bapaster na biso so totali bien c'est normal baboya baeglise wana nga mpena oui pour comment un pasteur okoki kokota na politique et puis bapaster na biso basali biso honte ya makasi et puis neti mpo na nga nayebi église ya mutu mpo ayamba yesu azalaka na ndako na ye na église tokendaka kozwa formation ya koyeba bible ya koyeba koma kotambola na bato mais kozala croyant ou croyante ezalaka base na ndako ezalaka na église te tout comme bakoki nga kofe baconfine na bango église libela etali ngai te po etali yo te nana eske baeglise nyonso eza na baproblème soki bamosusu bake kota na politique c'est pas dit ke bato nyonso baza mabe estce bible bateka yango na baeglise bateka yango na baeglise te doyo préféré côté na yo ndenge bakofungana bango baba komi kozala na terrasse omoni bapaster batika bapaster eza na bare na ngai ya monene te bare ya monene te to nini te le problème c'est quoi bolandaka bien économie ya mboka eza koshite nde balobi bafungola neti ngai na bare nafutaka taxe nasombaka mikanda ya l'état mais église non nayebi so bafutaka taxe église bazwaka kaka mikanda wana
il y a ouverture, il y a église. Mais ça, on va droit me souper l'église à foutre. Attends, on a qu'on s'en là. Kati maman nangai. Neti ngande na vanda rabo. Na bela kambasi na likolo na ngai oyo. Basali ya nzambe baye po babondelela ngambasi. Azolula liputa sipe wati na lati na nzoto. Oh maman semeka ka liputa oyo. Nzamba kotelo to mono vana na bachef. Na bango mo ka politique. Bango mo ka ba basi mitakala. Bango mo ka na ba problème. Deuxièmement ba pasteur. Moto abeli azana koma azola mukate babengi tant que serviteur de Dieu ngala kendaka pe l'église wana na chambela kana na za donatrice wana na banda pe église wana kala yo évangéliste ozolo baboye bisaye atinda $10 na M-Pesa avant ya kosambelela est-ce que c'est normal ngasi ba confiner l'église ba confiner na bango to ba dosembe na ko catholique ya lineti ngai na songa na catholique mais oui catholique ba ba teke yaka na $1000 yaka na $2000 au frère ne sont pas 700 fois que bois qui n'a pas ni yango bible lobby yango totel bana mike na film Jésus Jésus avec maman okaka pesa likuta wana yango ndinga na sepeli nango mais bango le ba boye ba likuta yo kene na église tsaka 500 fois au pierre en bon to mo ndé pasteur ba dotindo et pas ba dep tu vas chambelela do yemo royate nana problème ni yo na ba pasteur nana vraiment za la problème ni na ba pasteur bonana non na problème na ba pasteur tu vas continuer ka nana parcours à nana yata kawile kiti mama nana na moni telemitar na meko tuna ole kambo ya ba église zonga na moni ti moi au mati moi moke ba pasteur bazana na problème na mama nana obe mama nana po azara na orchestre yo balobaka que balingara kisi mi ube parcours nana ndenga le kana ba orchestre balomona bino c'est comme si wa batakisi de yango zonga ba pasteur bazonga te non yango te oyo Jaiko to abato bakite Jaiko ya Jotar aza chrétien catholique comme ba chrétien tout et puis ya Jotar a di bible ya Jotar so ando tengelo bible andi kote ya yo ndi matin neti ngai na zonga catholique pona mona ke maka gagner l'église de réveil tozo kende ba yambisa biso Yesu mais to komi lokola ba marchandise na bango to yenda ko lukela bango to souffrir to yora opiara bango ya malamu te ya bozi batu moko bobotie bango lokola biloko moko boye ba lukela bino mbongo ba ko semer ce qui mutalinga semer eza droit ya mutunyo so bible lobi 1/10 mais bango bakoma lisuko sepela na 1/10 wana te bakoma na 1 babe on 1 centième nana yo mtozolo ba mama mais ya na je bisa yo posuko eli pasteur na je kile bi mo 50,000 na timo dim na 5,000 oa pesa nani évangéliste wana mais soit moi comme tes pasteur na $1,000 mo na $100 yaramba na bureau ba ko yembe mbamba kolimbala moko lisakoli bandi wana ya blague te donc prophétie ba mo te comme na mbo nga soki président de la république a le big atika ne l'église à kala so tali bien tangu to alaka kala période ya mobutu ba chege balami te so tali bien mabale belé kufaka te so tali bien malgré que bazaki na ba ville bango ba bar ba sembelaka na protestant témoin de Jéhovah néo catholique musulman kimbangiste makambo pamba ezalaka te mais bandaka ba église ba cheli ba boutique na bango et comme yo zana pasteur amuni est-ce que nzambe asala kimia basangana mais asala séparation te yo revana na pasteur na yo bokabwani okosali ya yo et ça déjà comme le quoi orchestre et mais oui et comme il y a orchestre bisi na bango to andenge mo ndé bino bokabwanaga bango pe bakoma bokabwana bango pe basala ba orchestre na bango alongwe pa président bayokani te asali ya ye yango moni preuve ane ba église comme na balabala moko 4 et 5 églises makelele moi été kulenga likambo nini yo na bapasteur tozocontinue popanda nazo comprendre dans 16 heures lelo atomboki alobi ke non malamu bakanga na bango baéglise batika bapare efungwama nango ramio c'est quelque part nana azoloba c'est tout capital azoloba masolo etanke congolaise azoloba makambo oyo ezali vraiment
azopesa bapropos mo ezoloba mambo eza vrai parce que so totali lelo nana kotrake na makambo yango bapaster badossier yango ya bango ekomi kaka kilikili oyo bakangi ye boye oyo mosusu akoti politiki oyo mosusu asuki boye na basi ya bato donc quelque part koza na raison nana parcours ya nana olobeli mwa zaiko moke olobeli mpe pcbg na répondre oyo moke omoni bapaster ti bamakambo nyonso oyo ekomi biso badepte bandimi nde tokomisi bango bongo bakomi kosekwaye lokwa bakomi badieu paster akomi komona ye lokola akomi nzambe bango na baya josiare baaka ndenge moko différence eza te po paster akomi olinga atambola na bagara du corps olandanga paster akomi kolinga batandelaka ye maputa obali te mondimi batandela liputa po lekoni eta liputa mama mokolo eza deya malédiction yango bakomosuka bongo soif d'argent bango bateya soif d'argent tue l'âme mais bango mo bakonzi ya soif d'argent mais oui retour à la parole bango basuki ekangi bango ekangi bango moko vraiment toza continuer vision katel tv eza na mpona kosolisa bato to mpe koloba oyo ezali vérité eza sembo toza kosatake na motu te tozoloba baréalité makambo oyo eza réalité tozovivre na mboka na biso nana bazo répondre etant que congolaise makambo oyo ezoleka na mboka na ye oyo ezodérange nana parcours no na wenge nga na profil mingo beta parcours no na wenge kotala bino génération na bino nyonso c'est comme si baza lisusu te génération na biso bazali baninga nanga baza oyo tozala na bango bamapitu dembo bazali nina alpha aza général po biso toyeki apres bayalpha biso toye lokwa apres bayalpha génération na biso bazali bazambrota baza bamapitu dembo baza Virginie azali non Virginie camarade nanga Virginie Bukasa azali ya BCBG bon baninga nange ebele bazali bageita badansis bagénération nanga mpe bazali nini oyo nana bénéfice ezala na BCBG nini oyo nana bénéfice na epaza ekombage botika lokola bapro lokola bato baza lokola baligue bozolakisa génération ezo ya nsima nini oyo gagné na kosala na yo mpo bato badanseuse bozala na bino kaka bato meme komona oyo nga nayebi me bozala mpe bien baoyo basuzestimaka mosala na bino omeka koloba mwa soki malamu ezalaki soki mpe mabe ezalaki na kati yango na parcours na yo na kati ya wenge mpe na kati ya zaidi rectification mo moke nga abina na wenge te na nini na zaiko nga nazangi na zaiko na bina na wenge te natikala bina na wenge bango nayebi ke bazali bacamarade na nga bapokuni génération na ngai tangi ba baninga nga BCBG bazali bon mais c'est que biso na zaiko langalanga omoni misala nyonso eya na mutu mosu azala mpe na mutuka akendaka lufu abulaka na nowa mer aza irresponsable mosala nyonso esengaka mutu ya mutu yo moko oyeba nini oyo olingi mpona vi na yo yo moko oyeba nini oyo kozala esenga mpe monoko na yo moko lolemo na yo eyeba kosolola mutu na yo eyeba kosala soki na ozwa mwa petit rien il faut nasala nini mpona garder toujours oyo nga nazali kosala miziki oui c'est bien mais soki oyele na mosala miziki oye na baide neti baleki na biso baya avandaka na ndako nalotaka kaka deja nde na oke boye fo nabima na nyoka longo oke nyoka longo aza kosatendre talinga walokwa makambo ntango deja oye na biti wana eke soki esimbi te omoni président neti ya joser akipani badanseuse te ye abengaka badanseuse te kekoma likambo ne okozelango ntina koyeswa koya azali na makambo wana te so yo soki oyeki na biti wana omoi te kokolongwa olongwa badépart na bango wana moi badanseuse ebele baye na mosala ya miziki tomona bango bamisisi omona bango tomona baba baye bavai na bakoi moko baomelango 2 personnes nana lelo anakanda azotouche butu nyonso na kushe nyonso koi moko omelango 2 personnes baninga bapeti na biso omona apeti boyana po eza honneur na biso te soki omoni wana eloko te vaa na ndanga sauve honneur na yo dignité na yo na personnalité na yo oya na bar te discipline onga na ya na bipesaka ya komona nana kokamwa motu moko abinisa mokili mobimba me oyo ezobima kati ya nana eza vraiment très profond ke mwasi mayele mwasi bwanya de na 100% masolo ya mboka
na vision kate TV toyambaka bato moto eza bwana donc nga tona vandi tona kiti ose koza grand koza grand nana toni kokisa malembe ekozala bien omeka mpe koyebisa biso après zaiko confinement baprogramme eza ndenge nini na nsima ya confinement nana kozonga susu na ndenge ozalaka kaka to kokuta o susu na chez mokilagila oyo eza kaka nana azocontinue makamone na ndenge na ye kati zaiko langalanga balongolaka mpe moto te ebala no ndeni ya juta ye moka bakolo mboka zaiko eza ya mboka biso toa bapensionne ya zaiko ya josar alongolaka ne motu te omonaka na mogilagila te nde nazoyoka swafa mogilagila ayayay bakanda baconfinement oyo wana omona distraction eza te distraction eza te mogilagila na bando ozalaka na komonana mpo bien sûr na bina lisu te bapeti na biso bazali baleki baza kote na bango eza nina na cadre ga ndenge nga nakoma mo baoccupation nange ebelebele tala mama abana fo mo eloko mo ekotaka mosala na biso mpe tokende epai josa soki mpe mo eloko ezangi alo papa aya ndeni mpo papa nanga kufa papa nanga seya jotar donc soki mo eloko ezali nakomaka wana soki mpe eza te papa alongolanga mwa moke mo na longoli donc nakoyeba okima kote namoni album ya josar eza bien meza kobe de titre mpo namoni pena eloko oyo ebeti générique kota bakongo wana sava wana eza bien makasi cv eza kitoko makasi baconfinement okanda esala neti mo bapromotion eza deya ya kolamuka toyebi mpe te de semaine yango toyoloba kaka ye ngai natala conseil de mimi kolo nalandaka politique te nango molandaka mpona mambo confinement conseil de ministre elekaka ya semaine okuna président asengaka badeconfine babar baresto place nyonso mais tomoni babakisi kaka baobakisa kaka toyeba te tokende yango ntina mois de septembre to tokende yango ntina elokoma na suka masolo na biso toye kokanga moko ya baikone moko ya badoyenne moko ya mwasi mbinga mwasi masolo mwasi motobwanya po 100% masolo ya mboka ya Katel TV ya Vision Katala TV ayambaka bato oyo bakoki korépondre na baquestion na kimia oyo kosala bino kezala bien nana malobi etake congolaise a déclaré na makambo oyo azomonela yango clair te na mboka na ye comme tozosola 100% masolo mboka aza libre ya koloba afingi te alobi oyo eza sembo ye alobi oyo etali nana tondo komona suka masolo na biso merci na disponibilité na yo tokuti oyo lelo eza mpe mokolo anniversaire toyebi te surprise eza ya nani te anniversaire ya grande sœur anniversaire ya grande sœur ye na ofete nde na ye sebakisami tokomi na suka ya masolo na biso nini nana akoaa bato nyonso bazolanda ye mpe nini nana akopesa comme conseil etake mwana ya mboka na oyo nyonso oyo omoni mabe na mboka na biso soki lelo conseil conseil nini okopesa pardon conseil nini okopesa na boautorité na mikonzi ya mboka parce que bokopananga bachaniste problème conseil nga na opesa na baautorité na biso omoni ntango bavotaka bien sûr baloba nini ne prophète chez lui mais baza bakonzi na biso tovotaki bango mpo tozwa kimia mais soki bango moko bakomi kofaire torture biso ezalaki malamu te bayoka peuple na bango mawa et surtout président de la république